Pasteur Moïse Mbiye auti obeta na Belgique, ba impression na yo? Oui, na félicité mingi. Capage TV. Kondima na ba période oyo kobeta na ba Belgique wana ah oko mpe kozonga kingo etikali loboko elongo e. Capage TV. Tozongi sikoyo nde olobi la chair est chère. Mais lui, il n'est pas. Oui, nakangi. Église bakokanga maloba mateya makasi. Makasi. Capage TV. Mpo na nga stabilité ya mariage mingi eza na bamarie bango moko parce que heure moko mpe ekomaka na mosusu soni boke mpe bapare mwa bapare bakomaka so bobengi boye basi babaye déjà ah, bango vraiment vraiment bango eh, bakoyokana te eh? Baza bamikolo te bakosola te. Capage TV. Babali bazalaki na 18 ans to 20 ans eke akufi lelo na 65 ans ozomona bango passer comme ça là plus de 45 ans vie na ye na kati ya mariage. Alors linga eza expérience mwa malamu mpe mariage faut bacouple bango monde basala effort batonga libala na bango bango monde basala effort. Je crois que eza na bango na bango monde. Capage TV. Capage TV. Bienvenue à Congo Web Télévision et merci na ba oyo nyonso bazolanda biso ezala na Congo Web, ezala na Kapashi TV, ezala na invité na biso lelo aza vraiment si spécial pour na biso moto na Nzambe, mon pasteur Louvre Ekaola. Bato bakangi eh! Azalaka kaka, oui oui oui, il est là à Kinshasa. Nabaki na raté occasion te, ça fait très longtemps oyo andaki ko kosala pe coup de pouce et pas dans la Congo Web Télévision, et il venait exhorter, fortifier les enfants de Dieu, le peuple de Dieu. Et un temps azalaki dans le déplacement azongi, tokoyeba ba actualité na ye nyonso, tosolama nyonso oyo etali église et puis bampate. Bonjour et bienvenue Papa Louvois et Kaola. Bonjour, que Dieu te bénisse. Le peuple de Dieu, ça va, ça va, et puis l'église, ça va, hein? Non, non, nous allons bien, nous nous portons à merveille. Jésus est Seigneur, il est sur le trône et nous sommes dans la joie de lui appartenir. Papa, ozalaki moi esali mwa temps moko boye ozalaki libanda ya mboka, ezalaki précisément mpona nini? Ba ezalaki baconférence, ezalaki juste kobima mpona mosala ya loyembo? Parce que oza na deux options, ezalaki juste nini voyage? Bon, nakendaka mwa mingi, nazongaka mwa mingi, 2 semaines, une semaine, 3 semaines. Ezala mpona mosala ya Nzambe, tozwaka bainvitation Angleterre na baconférence, na baconvention. Évidemment na profite mpe nango mpona asala album na nga sika. Donc c'est juste par rapport à mosala ya Nzambe nde des fois tozalaka mwa absent, tozalaka plus présent susu peut-être te trop na TV, trop na kin, mais toza na biso. Ezalaki na baavantage trop ntango bandaki kobimisa baalbum na yo, ozalaki na motu ya profession ya makasi. Qu'est-ce qui a fait que e ralentir mokie? Bavoyage kaka to baoccupation nde ekomi ebele? Bon, peut-être mwa baoccupation, temps peut-être kozala mingi te, okosala mosusu un mois, un mois et demi libanda, oza vraiment na temps mingi te ya koma kolandela. Bon, lokola sikoyo na na album nanga na marché, nazwa temps mwana vanda awa. C'est la raison pour laquelle naye kozwa mwa temps, kozala un peu plus disponible mpona kotravailler. Mais bato tu bazalaka na baréseaux sociaux bayebiki nazalaka présent. Merci. Collaboration na bapasteur ya libanda ezalaki, ça va déjà? Oui, bapasteur ya libanda bazalaka bapasteur lokola biso ya souci ezaka ya kogagner baâme. Il est vrai mpe kosala Nzambe na libanda eza facile te, hein? Parce que moto nyonso azoya kuna na esprit aluka, mais entre temps il faut teya ye ayeba ke à part koluka akozwa wana ye mpe na vie éternelle akobungisa te. Baphénomène mpe eza ebele ya baphénomène na bafamille, na bavie ya bato. Esenga vraiment moto atya Nzambe na esika ya liboso mpo amona mpe clair na vie na ye. Bible ebi: "Chercher premièrement le royaume de Dieu et sa justice et toutes choses vous seront données par-dessus." Wana naza na Matthieu 6 verset 33. Donc collaboration eza nango vraiment malamu, tokutana na bandeko mpe baza bien. Bon, la plupart nango mingi eza baza bato bazalaka na bango awa, bakenda kuna. Mosusu bazalaka mpe bapasteur awa, bakoma bapasteur kuna. Mosusu baya mpe awa te, mais tozoyeba bango kaka kuna. E bon, lokola Saint Esprit oyo bango baza nango, yango mpe biso toza nango. Azosangisa biso mpo tosala mosala Nzambe malamu. C'est facile d'être au micro pour prêcher et puis le même micro pour chanter pour l'Éternel, parce que les autres à la moi Hermon boye, pasteur Moïse faut comme oyemba HPP a commis consacré Ari papa pesu est-ce que c'est facile? Bon, eloko facile ezalaka te, hein? Mais comme on est avec Dieu, Dieu rend les choses difficiles faciles, les choses impossibles possibles. C'est comme ça que la Bible azoloba, avec Bible azoloba, avec Dieu nous ferons des exploits et tous nos ennemis seront écrasés. Jésus azoloba dans Jean chapitre 15 que sans moi vous ne pouvez rien. Donc avec lui nous pouvons tout. Donc ezala nango facile mingi te, mais objectif ezalaka moko ya kodepeupler enfer, kopeupler ciel, ya koétendre royaume des cieux, ya koluka salut ya bato. Donc objectif ezalaka moko, nana koteya, nana koyemba, objectif ezalaka moko. Mais nakopesa deux phénomènes moko tozovivre na Congo. Eza bato mosusu bazalaka bapasteur, apa bakomi bamusicien. Neti na ka na nga, bato bakasa ndenge nazalaka musicien, mpe nakoma pasteur te. Nga azalaka na pasteur, apa nakoma musicien. Mais phénomène mosusu tokomona lelo eza bato mosusu bazalaka bamusicien, bakokoma mpe pasteur. Vie ya mutu esalamaka na phase. Moto mosusu akozala mpe abanda ville mosusu, lokola le mosusu asalaka na entreprise moko boye, après akomi musicien. Toyoka par exemple bapapa Tabu Ley ando osala na baentreprise moko boye, après akoma ne musicien. Donc vie ya moto eya vie ya baphase, mais moto ayebi secret ya vie ya moto eza Nzambe. Bamosusu bakotikala bamusicien ti Yesu akoya, mais bamosusu aosala musique, mais aosala mpe ki pastorat. Mais la plupart na bango mpe baosala yango bien, parce que fardeau ezaka moko. On trouve dans l'église, il y a un phénomène, ce qui neti papa aza te boye, aza en déplacement, neti atoyebi kaka diacre moko akoteya to motu mosusu oyo aza pasteur aza te. Donc ekoma deya na ndako, bayebi déjà programme ke papa aza en déplacement une semaine, 2 semaines. Ezosalama na baéglise presque trop, parce que ngai naza moto ya église, nayebi kolandisama bapa te na komesana kaka na dadi papa fo azala. Eza problème ya succession. Bino mo bopréparaka te ke so ngai naza te, motu boye azala mpe quand même pasteur phare ya église, to eza kaka komesana kaka lokwa bayebi ke pasteur ye wana ifo azala, mpo chaleur oyo ezalaka soki yo moko ozali, eza chaleur oyo église ekozala nango te soki pasteur kolo église aza te? Mpona flux wana okoloba nini? Bon, la vérité eza, oui, la vérité eza ke eloko eza organisation eza église, faut quand même tosentir mwa administration esika bato baza. Quand même mwa organisation efe ezalaka, noki te désordre ekozala te, toyeba te qui fait quoi. Alors wana tokomi na monde ya désordre. Esika bato bazalaka, mwa organisation efe ezala. Donc mwa numéro 1 ifa azala, mwa numéro 2 ifa azala, parce que na vie mambo eza ebele. Okozala pele mosusu ozoya mpe boye, bakangi yo na mosusu na baroulage, mais so numéro 2 aza, ako mpe koteya. Ozoya mpe boye, mosusu obeli, ça peut aussi arriver. Ozoya mpe boye, mosusu okangami na embouteillage, ezalaka mpe mo ebele. Mais mwana na moto aza na assistant na ako mpe kotravailler. Il est vrai que moto aza unique, aza irremplaçable. Ndenge yo osalaka émission, atobi oforme moto lokola yo, akoma peut-être kaka lokola yo te. Mais ce qui est vrai, il faut quand même mwa organisation ezala, mwa ordre ezala, bayebaki oyo soki aza te, oyo akozala. Et je crois que ce qui est plus important, so tozwa na baéglise, tozala fanatique ya bato te, mais tozala fanatique ya Jésus Christ. So Jésus ateyami epa sœur Cynthia, gloire à Dieu, ateya ye bien. So Jésus mpe ateyami epa na nga, gloire à Dieu, nateya ye bien. Mpo objectif ya Jésus eza kaka ke non, baâme bazala sauvé, base préparer par rapport ya retour na azoya na éternité. Yango nde eza posa mpe susi ya mitema na biso. Amen papa. Eyeli nga na motu, esi earrivé loke ozwi mwa retard moko na conférence to séminaire moko boye quelque part, mais omoni déjà ke oyo okuta motu moko nde akendaki déjà na bana na Nzambe, mais to bamoni pasteur oyo bainvitaki azokɔta malgré retard na ye, balobaka toujours ke ngonga yango ekoki, totikela motu azalaki. Earrivé loke olobi mpe nono acontinue, nga na te ata lobi, esalamaka? Oui, des fois arrivaka. Des fois omoni so basi baannonce par exemple ke motu boye, moto akozala, bato baza préparé, bakozela motu wana. Donc motu mosusu akoteya na ye, mais eza eloko moto eza bongama ye nango déjà, ozela kaka: ah, ngai fona monaka pasteur Luva. Donc ça arrive des fois, ezalaka nango mwa mingi. Et nde omona, omoni so okangami na embouteillage, tozwi mwa retard. Ah, osentir un peu dérangé, obi moto wana continue kaka, mais omona basa non, leka, aloba ata moke na suka mpo basentir quand même ke tobandaki kozela. Mpe en dehors de ça, boko kotya bapanneau bainvitation te, boyebi ke tobenga pasteur Luva. So bamoni ya ye te na mosusu, pasteur mpo invitaki, akobima mpe escroc po yeba pasteur mosusu. Peut-être balobaka, basalelaka bakomba bato, babenda bato, mais bato yango bayaka te. Donc des fois baza mpe na besoin bamona yo oye wana mpo pasteur wana mpe asauve crédibilité na ye, mpo aza bima te ke asala ye komona, ma ezalaki ma engagement oyo bozwaki na ye. Donc des fois eyaka, eza baleya ya mosala oyo tosalaka. Amen, papa. Secret ya chaire ezalaka nini? Parce que balobaka na chaire bainvitaka moto nyonso te. Na baéglise mosusu mpe tokoma omona ke mwa kobangaka église ezwa mwa baisse par rapport ya bosalaka ndeni. Bolandelaka CV ya invité avant ya na baséminaire esalamaka non ndenge nini en général? Bon, biso olobaka boye, la chaire est chère. Donc chaire ekutaka baprix ebele, parce que na chaire wana okoki kobikisa bato komo mpe mpe koboma bango. Bilei ozolaisa bato wana ekopesa bango lobiko comme ekoki komema bango na lifelo. Yango omoni ke responsabilité ya moto azo invité eza makasi mingi, mpo epermettre ye abenga motu vraiment akoki kosala mosala ya Nzambe na sens ya kosauve bato, mais na sens ya koperdre bato te. Yango moto esengaka maki avo invité motu vraiment, à part ke Nzambe alobela yo, faut oyeba ye, oyeba message na ye, mais surtout erépondre na besoin bona ngo na église. Omoni, église nde ezaka boye, eza na babesoin ebele. Des fois tokozala tobi, ah, mikolo oyo tomona na bandimi vie de prière ekiti, mikolo tomona na bandimi kobanga Nzambe vraiment ya solo eya susi te. Alors tosambela Nzambe te alukela biso moto soki atelemi wana na message na ye, akoyede biso to atteindre objectif wana. Bato bazonga na kobanga Nzambe, bato bazonga na prière, bato bazonga na bato babikisama ya solo, bato balonga na baescroquerie, bato balonga na mambo ebele. Donc nyonso wana moto edéterminaka bacritère oyo epermettre biso toinvite moto mpe topesa ye pécheur. Donc tout wana ekontaka. Merci papa, on parle avec le pasteur Louvois. Je vais rappeler nanu esili te, ata kino lelo ozwi te o kobangabanga te, nanu esili te. Cette fois-ci, on aura de tels titres. Ils ont parlé sur bafaits des sociétés oyo ememisa mpe bangambo ebele. Bon, ekozanga te, parce que eza ndenge Nzambe autilisaka ngai. Bobiki biso ntango toyaki na musique chrétien, tuku te bayembaka baelikia banini, mais on s'est rendu compte que nous vivons dans une société oyo ke bafaits ya basociété mpe faut tolobela yango. Donc c'est comme ça que tobanda koyemba nano esili te, basali bacalculs ya mabe, bamoyi bayibaka nyonso tu te. Bon, mbala oyo banzemba ndenge wana ezali album, album na biso mbala oyo komona ngo eza Intouchable, mais tona banzemba ndenge wana lokola moto na moto, lokola ba en retard. Donc bakofinga nga en retard, Yesu asi apambolanga déjà. Bazolinga babundisa nga en retard, asi atombolanga déjà. Donc banzemba ndenge wana eza yango na album ebele. Je crois que ntango bato bakoyoka yango, basentir kaka ke malgré eza 2019, mais ezaka pasteur Lova. Merci. Tozokende no kitoko kitoko kitoko. Papa Charles Mombaya azalaki kosangisa, azalaki rassembleur, andosangisa trop baartiste musicien chrétien, koyembisa bango et tout. Bato mosusu oyo bayebani na baoyo babandi kaka le même jour, akozwa yo, apesi yo vocal et tout, ye moko azocoordonner. Ça se fait plus. Bino baartiste musicien, etikaka bino lisusu te kosangana ata six chantre, sept? Ekoma kaka mingi chorale te, tolobi chorale te, mais basali na Nzambe basangani, bayembi nzembo moko place moko. Ah, mama Sente, ekoma kuna ebele, ebele. Pas comme avant. So olandi nzembo ya Congo Ini oyo ezalaki dirigé na frère na biso Mai Kalambai, omoni baartiste bazalaki wana ata ba 30, bayemi lisanga. Mais bagenre wana te o moyo bapapa moyo. Omoni, par exemple, tose rappeler encore baseri ya Kembo na Yawe 30. Na opesa exemple ka peut-être yanga na album na nga mbalo, nayemi na frère Michel Bakenda, nzembo eza wana, wow, Point sensible. Ah, ah, nzembo wana nayebi te. Donc bato baolanda biso bakanga nzembo, titre nazoloba wana, Point sensible. Nazwaki yango, natindelaki pasteur moko na poto, pasteur Dudu Deseme, po ye alingaka musique na nga mingi. Natindelaki ye nzembo wana, Point sensible. Ayoka yango atu moko mokutu, afilme yango, atiaka na WhatsApp na église, baoyemba. Oh, nzembo wana ya kitoko makasi. Nazwaki, naza na nzembo na titre nango eza Jésus. Toyembi wana pasteur Lod Lombo. Oh oui, naza na nzembo nayemba yango, sala ya sika. Donc namona mamba sika na vie na ngai, na mese na mamba kala trop. Nzambe, soki okosala mamba sika te, namona mamba sika. Toyembi wana sœur Lidisea na nzembo lokola en retard. Nayembi wana Papi Bofe oyo toyembaka nde nano esili te. Toyembi siko en retard, mais bacollaboration vraiment eza, nayebi te na namoni album moko te mikolo sans qu'il y ait une collaboration, sans qu'il y ait un featuring. Je crois que tosala bafeaturing vraiment ebele. Pasteur Moïse Mbiye auti obeta na Belgique, baimpression na yo? Oui, na félicité ye mingi. Ye moko ayebi esika aza wana. Na encourageaki makasi, ebandi lelo te, na encourageaki makasi parce que tosolaka neti bien banda kala. Ayebisaka nga alingaka nzembo nanga mona asalaka na album ya biso totiela o miso. Donc fungola na ngai, Nkolo azali fungola na ngai, elikia na ngai ntango nyonso soki yo fungoli Nkolo. Donc eza banzembo oyo alingaka mingi. Tosolaka ne trop, na encourageaka ne mingi à travers, vraiment très bien. Donc par rapport à makambo eleki na Belgique, nalandaki yango. Wow, eza ye moko abaki ke c'est Jésus qui a gagné, hein? Nalandaki ye mona, je crois na YouTube, nalandaki azoloba bango: «Jésus a gagné, Jésus a gagné, Jésus a gagné.» Nabi ah, Nzambe azwa lokumu komona mwana mboka, pasteur, musicien chrétien, kooser, parce que yo oyebi kondima na bapériode oyo kobeta na babelgique wana. Ah, oko mpe kozonga kingo etikali loboko elongo ye, mais pour son Jésus il a fait. Je crois que c'est la victoire de la musique, c'est la victoire de tous les Congolais na oyo awa na ya bacombattant na ya bacongolais, parce que il est temps que totia esprit mosusu mpo na mboka. Tolingi mboka etambola, mais mboka etambolaka na unité, na kosolola, na koyokana. Et je crois que eza basigne moko boye oyo Nzambe, mpo na ngai eza Nzambe moto apermettre eloko wana. Eza basigne oyo Nzambe alance mpo tozonga kosolola, tozonga koyokana, mpo toyaka na mboka moko eza Congo. So biso moko tobongisi yango te, bacamerounais baoya kosalanga mpona biso te. Donc pasteur Moïse, coup de chapeau. Nzambe asalelaka oyo akondi soki kopambola makasi. Vraiment ngai nasepelaka no makasi. Merci beaucoup. Ya nazwi temps ya kosala émission na quelques pasteurs aussi de la place et puis kosolola. Eza na culte moko esalamaki na stade de Martyr. Bapasteur batikelaki papa na biso mokonzi ya mboka Fatshi chaire wana. Tozongi sikoyo nde olobi la chaire est chère, mais lui il est pas oui, nakangi. Église bakokanga maloba, mateya makasi. Makasi wana. Après église nango posé papa baquestion. Ouais, est ce que eza mpe permis to eza par rapport ya notoriété ya motu et quelle que soit place wana akozwa mpe honneur ya kozwa kosambela mpona événement et tout, bapasteur bapesi micro? Parce que bato misusu basali mwa critique ke aza mokonzi ya mboka mais aza mosali na Nzambe te consacré mpo azwa micro na chaire. Eza yango normal to point de vue na yo kaka? Parce que ça Bon, mpo na ngai na koloba boye, place wana eza église te, eya stade, mais pour l'occasion batie chaire. Là où deux ou trois sont ensemble en son nom, il est au milieu de Matthieu 18 20. Tokoconsidère wana ete église, mais eza église te. Mais des fois tozalaka mpe na église kaka na chaire. Tozoloba wana, moto mosusu mpe akozala le mosusu baya mpe na témoignage, aleki mpe na chaire atémoigne. Moto mosusu mpe akozala mpe boye, aa mpe na prière, aleki mpe na chaire ya prière. Aza mpe pasteur te, mpe ye ayeki wana mpona koteya te, ayeki wana mpona koprier, ayeki wana mpona kopesa témoignage. Mpo na nga personnellement, namoni yango mabe ma mingimingi te, parce que avoir aussi quelqu'un na dignité na ye oyo azoyoka soni te, publiquement il parle de Jésus e aza kolakisa oyo ye azali. Ah, mama wana ndenge tomona ngo te na Congo. Mama ndenge wana vraiment tomona ngo te na Congo. Il est vrai que président Joseph Kabila azali quand même motu moko boye un peu plus flexible na mama Nzambe, mais akoleka liboso boye na misa bato koloba ndenge aoloba boye boye, nga namoni, nga personnellement namoni yango eza mbala liboso. Mpo na ngai, il faut to encourager. S'il y a des choses à kobongisa, mwana atambolaka jour moko te. Aza ameki bakwei, ameki bakwei, ameki bakwei. Je crois que moto azolinga mwana natambola. Akopermettre mpe kokoya wana, mpo na nzela kokoya wana ozwa expérience, équilibre. Moko mosusu omona atelemi mpe atambola libela. Donc ngai, mpo na ngai, namoni yango ya problème te. Est-ce qu'un pasteur peut faire la politique? C'est normal? Bon, nga, mpo na ngai, namona yango ya compliqué te. Moto akozala pasteur, akosala, mais Nzambe nde abenga ye. Nzambe nde abenga ye. Nga, par rapport à baresponsabilité na ngai jusqu'à présent, Nzambe nde na convaincre nga te na mabe ya politique. Nazala na bato bayebisa nga: "Mais yo oza pasteur Luvo, oyebani na Mwamba awa, tia candidature ozala député, tia candidature ozala président." Nazo bamessage wana mingi, mais personnellement nazalaka ma convaincu nanu te na ndenge na nga. Mais moto namoni aza na conviction asala politique, mpo na ngai nakocritiquer te mpe nakojuger ye te. Vu makambo nyonso ekoma osalama tout autour ya basali na Nzambe mosusu ebele, ekitisa mwa crédibilité ya basali na Nzambe mingi. Ekoma kaka bapasteur bakoma na bango bapoliticien, bapasteur bakoma na bango bapoliticien, bana Nzambe bakoma na mwa kolembisa place wana, mwa manque ya confiance envers bapasteur oyo bakoma koni ya République démocratique du Congo. Okoki koloba nini na stade wana? Bon, na moto aza na conviction na ye na ndenge Nzambe azotambolisa ye. Me ngai alobaka na bato kaka boye: koboya Jésus mpo na Juda te, mpo salut eza individuel. Koboya Jésus mpo na Juda te. Juda azalaka disciple ya Jésus, mais atrahir. Ah, seke Juda wana faux pasteur, ntango ndenge asali ngai mpe na nanga mpe Jésus wana te, me nzoka nde yala na nzela mabe. Mpe nalobaka boye: koboya Jésus mpo na Pierre te, po Pierre arenier Jésus, me na suka lisolo asenga bolimbisi, azonga. Me le mosusu, ntango yo oboyi Jésus mpo na Pierre, ntango omona oreni, me ntango ozongela Jésus, yo oza te. Yo okende na lobingu boye, na lolo omona ye akoti. Ah, mi yo kokota te, nini, yo oza wa nasengaka bolimbisa likambo nasalaka. Donc le salut est individuel. À part vie éternelle, namoni valeur eloko moko te na mokili oyo tokoluka, parce que au-delà oyo tu tosala, éternité ezali. Tozali na bato ya minene na bamboka oyo oyebi, lelo bakufa, bakenda. Donc biso tu tokoleka, mais moto to aza na Jésus aza na espérance, aza na promesse ya vie éternelle. Donc faut biso tu tozalaka, tozomona, tozoyoka, mais yo moko ozala na souci ya éternité, ya salut ya âme na yo, et c'est en recevant Jésus qu'on a la vie éternelle. Amen, papa. Et corporation ya bapasteur nyonso ya Congo earrivaka ke bomonanaka mpe, bozwaka mpe ntango ya baréunion? Parce que on dirait ezalaka kaka so na événement, peut-être matanga to eloko moko ya monene ya mboka nde erassemblaka bino, eressemblaka bino nyonso. Mais prenons le cas l'air mosusu ya pasteur na biso ya Sendwe, pasteur Sony Kafuta Rockman, aza mpe président ya bino, batiaki ye, bautaki kotia ye, mais tomoni, tosantaka yango te, unité ya basali na Nzambe. Le cas avec mama 100 jours, tosantaka ye lisusu te. Permettre nga namemela, namemisa mwa charge wana moke. Ndenge azalaki médiatise, nde makambo na ye banda kokendele, toyebi te siko aza wapi. Le cas de pasteur Denis Lesi, moto na Nzambe, toyebi te. Est ce que corporation moko ezalaka ke soki moto azwi mwa likambo e akomi mwa faible na likambo wana, ke bana na Nzambe mosusu baya komotiver, ndenge olobi ke oui, cette fois le juste tombe et sept na ntango se relève, parce que Nzambe alimbisaka déjà, apesaka faveur nde na moto oyo nyonso alingi? Est ce que esalamaka wana ke moto akozala na mwa problème moko moral et tout, ke bapasteur 10, 20 bakei mpe baluki ye, baréconforter ye et tout, et puis bakomisi ye na place oyo, bazongisi ye na place oyo ifala azonga? Parce que tomonaka mingi bongo na Kine, soki eloko moko ya makasi efrapper mosali na Nzambe songolo pakala, mingi base déplaçaka, mingi balingaka même akende koteya nete na mboka oyo bula mosusu bacongolais baza te. Eza ka ya bato ebele. Papa, est ce que bozalaka na makambo ya bongo, bolandelaka soki likama ezwi mosali na Nzambe moko kati na bino? Question eza mwa molai, mais nayebi korépondre facilement. Mais merci beaucoup pour la question. Naloba boye: ce n'est pas parce que moto aoleka na TV te ke akwei. Non, moto mosusu akozala mpe na conviction, mikolo aleka na TV te, baréseau mpe eza ebele. Moto mosusu akozala pele mosusu asantaki. Po balembaka mateya te quand même. Non, malema te, eza TV te. Omoni, lelo tokomokanisa ke kosela Nzambe eza TV. Oyebiki baeglise mosusu eza ya minene, ya bapasteur balekaka na TV te. Baeglise ya minene eza, mais pasteur balekaka na TV te. Bandimi mosusu bamesana na bapasteur wana, sikoyo nde bamesanisaka bango bongo. So omesani na ye ndenge wana boye, okoluki soki na église na ye. Parce que aoleka na TV mpo mpe abendo peut-être oya na église na ye. Mpo baactivité ezalaka na église, tokolekisa mpe na TV te. Mosusu mpe ekoleka na TV te, mais mosusu mpe kozala mpe azoleka na TV te, ako se rendre compte quand mosala azosala ezwa connotation ya mabe. Moto mosusu omona okomoleka na TV, baomona ndenge star moko boye. Donc nga par exemple, biloko wana namona yango vraiment, namona yango aberration. Na se rappelle jour moko naoleka na TV, abi: "Ah, pasteur, oza ondenge Fally." Eh, eloko wana etikanga tellement ke nazwa mpe dégoût ya koyeleka na TV, parce que nga aza na naza na pasteur patron te. Naza na conception te nalekaka na TV mpo naza star, non. TV déjà, média déjà, et comme ça na connotation. Motivation ya motu, parce que star na Congo elakisa apesa bato mbote te, abudaka bato. Star na Congo eza yo oyebi kaka nde star ezala na Congo, oyebi. Mais je crois que ministère oyo Jésus azolakisa biso eza genre ndenge wana te, nde ifo mosali na Nzambe azala. Alors so omoni connotation ekoma okende ndenge bino, nazwa mwa recul, bato babosana mpo nabima na vraie image oyo ngai nalingi na imprégner bato na TV. Na ndaloba mingi, tala ndosala album nano esite nabi album lelo nano esite eza na succès ya makasi koleka baalbum kutu, mais succès ya makasi nakoloba kaka ndenge wana. Mais c'est pas par rapport à wana ndenge fana koma orgueilleux na na simple, parce que so Nzambe azomatisa motu, yo ifo mikita, okita so makasi. Nzambe alevaka ba humble, l'humilité précède la gloire, eza caractéristique, faut tokuta pa mosali na Nzambe. Donc ozomona bareseau mpe eza ebele, mosu alekaka na TV. Bokendaka quand même na bozalaka na mwa kokutana, bokutani ezala même eza médiatique. Nazokóma wana, obisi nga nasalaka bonga, basali bacalcul ya mabe. Eyekutana ke président Kabila azwaka décision olie basala deux tours élection, major bavota yango lokola baparlement, oye basala tour moko élection. Soki te basala tour élection, fait papa Tshisekedi, paix à son âme, alekaka na nini mo 11 11. Donc yo oyebi kaka bapériode wana, bano bano ata asali bacalcul mabe, ekóma na tour moko, mais bavote eka te. E ntango soki nazomba, basali bacalcul ya mabe, babi nayembi nzembo wana mpona soutenir fait président, fait papa Etienne Tshisekedi, ecréaka baproblème, nazwa bainterpellation, mambo ebele. Et j'ai pris la décision na ralentir promotion album, na retira nzembo wana na promotion po ekota connotation nga naza nango te. Je me rappelle par exemple seri mo boye so misala nano esili te wana, babenganga na parti politique mo boye, onaka eyema nzembo wana na réunion na bango, bazalaki ebele, nakokende te mpo nga nasala biloko ya connotation politique te. Façon ebele, bato ebele basekretira na baraison ebele oyo baza obligé te baloba yango na TV, baza obligé te baloba yango na nzela. Mais eza te peut-être keke akwei to omo boye, je ne pense pas. Mais oyo nakoki kocertifie ezaki bapasteur baza na bacorporation. Bapasteur ezalaka chaque regroupement eza na corporation nango e bakutanaka. S'il y a un frère qui a un problème, bakutanaka, mais eza kaka problème ya corporation te. Bible ezokoenseigner biso, so frère no aza na problème, faut tu koassiste, kozela corporation te. Moi ndeko no boye aomonana te, aza na problème to likambo eyeli ye, faut toujours koassister, parce que nous devons nous soutenir les uns les autres. Nde Bible elobi. Omoi eloko moko boye, Nzambe aloba na Caïn, abi: "Oh, où est ton frère?" Ye wa Caïn azoba: "Qui m'a établi gardien de mon frère?" Osenti que sens moko ya irresponsabilité aza na ndeko ne Abel. Nzambe aotuni: "Où est ton frère?" Comme un aîné azali na obligation, il faut veiller sur leki na ye. Azoba: "Qui m'a établi gardien?" Donc eloko wana moto ecréake Nzambe aba Caïn fo natika ye epani na omona avenir te, po sens responsabilité eza na kati na ye, emema mosika te. Nzambe ayeba na génération mosusu na 7. Donc na Bible eza ndenge wana. Mais tokutanaka, tosolaka, so ndeko wana problème, toassiste, mais mamwana tu tolekisaka mpe na TV te. Eza mpe nakangi place olobi Nzambe ase retire mpo amonaki eloko eza important te. Eza mpe na baétape mosusu oyo Nzambe alobaka ke mosali na Nzambe na ngai aza esu na mafuta te, nde balobaka Nzambe aretire huile, mafuta kati na mosali na ye. Bon, ngani eza mama Nzambe na bana na ye, parce que yo koloba na motu bo aza na mafuta te, yo nani ndeni oyebi ke aza nango te? Mais eza mama Nzambe na bana na ye. E Nzambe moto abengaka basali na ye, parce que motu moto abenga pasteur, Nzambe abenga neti babiso boye, tosala baclasse na bacampus tosisa. Ça fait maintenant soki otoke soki 17 ans, donc tosala baclasse 18 ans yango, tosala baclasse na bacampus tosisa, licencié en sciences économiques. Mais naluka nanga mosala moko te quelque part. Okosona bato ebele bayebi so bamona nga te naye déposer lettre ke non, na na besoin nakoma comptable, ezalama te, parce que Nzambe abenganga mpe mpona ndima, parce qu'à l'époque j'étais encore trop jeune mpona ndima wana. Il faut vraiment eza appel ya Nzambe, faut moyokama Nzambe abengi yo, parce que nazoyeba mamu na osala. Donc Nzambe moto abengaka basali na ye. Donc moye biso tojuge te ke oyo asila, oyo asila te, oyo akita, oyo akita te. C'est très compliqué. Nzambe nde moto ayebi ndenge azotambusa biso. Tokende na biso molo molo vers la fin. Merci papa. Na bato balobaka mangomba ya Kinshasa eza ekoma commerce ya bapasteur, tu peux dire quoi par là? Parce que des fois bamonaka pasteur mwa bandi église, église ekende, azalaki makolo, akomi na voiture. Batuna mbongo oyo azwa voiture wana euti wapi? Ah, fezaka mbongo batiaka baoffrande wana, yango nde moto esaliki akomi na nini wana. Mais des fois bazobosana ke eya mosala na ye. Ndenge okendaka mosala, par exemple okende Onatra, oke, mais wana mosala na ye asalaka yango wana. Des fois bapasteur mosusu baza mpe basalaka. Nazolwaka pasteur Amos Mbayo, asalaka apake aza pasteur. Bato mosusu baza mpe wana boye, auti peut-être na famille moko mpenza na bana bamoyen mosusu mpe ekozala mpe ndenge mpe ateyaka wana boye, okozala touché obia papa na nga, papa Luva. Vraiment, papa oyo na mateya apesaka nga na ndenge namonelaka ye, nakomona ete azangi voiture, nasombele voiture. Donc basource oyo ya base na Nzambe, ndenge Nzambe apambola bango na bandenge ebele. Mais motu omona kaka ke non, oyo feza kaka offrande, yango na babo lokola mpe eza facile. Yo mpe osala église, ozwa mpe offrande, banda mpe kosomba voiture, tondima o mosala ya Nzambe ya mosala le plus difficile. Omoni ndenge boza na bafamille, bokogérer 2, 3 personnes, 4, 5 baleki, omoi nde motu mpasi esala. Soki okei na baéglise bazala na mosu omona ba 1000, ba 500 personnes, bandogérer bango, c'est pas aussi facile. Ya mosala mo vraiment très facile mpe wana ozogérer kaka bato, ozogérer na baesprit na bango, c'est pas un travail très facile. Je crois que so tolingi na mboka tomona bénédiction, nous devons apprendre à honorer les hommes de Dieu et pas trop critiquer les hommes de Dieu. Tokofungola nzela ya bénédiction na mboka. Amen. Toza na drapeau pembeni. Eza kaka te bafootballeur, eza kaka te baprésident, eza mpe basali na Nzambe bazotombola drapeau mpe ya RDC. Ntango bokendaka koteya libanda, et ça fait plaisir, ozoteya, batie balobi mpenaki awuti DRC, donc Congo démocratique. Merci pasteur Louvoy Kaola. Et on sent dans biso bacongolais mwa eloko mo oyo ezalaka mboka ebonga te. Yo oza homme de Dieu, babi eza toyebi te so eza likambo ya totem, faut tozongela yango so deuxième émission na oya. Mais bino moko mpe basali na Nzambe, bon, la Bible dit maloba eza mpe na pouvoir. Est ce que ezalaka mpe na biso moko tochanger langage mpona mboka oyo, mpona bakonzi ya mboka oyo, mpona bafamille na biso, mpona football na biso congolais, mpona nyonso ya biso? On se fatigue juste avant, hein? Et puis maloba mabe elobamaka mingi avant. Nandi lisolo ya Kaye ya Bele, oyebisi nga ke ye pas. Donc maloba mabe, on dirait ebanda kala. Mais biso moko bacongolais, qu'est ce que oyo il faut tolongola? Naza face à homme de Dieu oyo biso nyonso tokobénéficie nango, parce que maloba mabe, on dirait biso moko nde tocultivaka yango mwa trop. On se fatigue un peu trop, tolobaka négativité trop mpona biso moko et puis mpona mboka oyo. Bon, Bible lobi, je crois, dans, pas je crois, dans le livre à Proverbes, chapitre 18, verset 20, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Donc, soki ozoloba mabe, omonaka makambo mabe. Mpe soki ozoloba mabe, oza na capacité ya kokanisa makambo malamu te. Soki ozoloba mabe, oza mpe mingi na conscience kaka makambo mabe. C'est pourquoi Nzambe aza koencourage biso toyeba koloba makambo malamu. Dans le livre à Genèse chapitre 1, verset 1 jusqu'à 4, la terre était informe et vide, il y avait des ténèbres sur la surface de l'abîme. Malgré ténèbres, malgré vide, malgré informe, mais nous avons tellement que la lumière soit. Dieu a parlé positif. C'est comme ça que la lumière fait. Et c'est comme ça que mokili banda. Donc, tokozana eloko tomona mabe, mais toza na puissance, na pouvoir wana ya kocréer eloko ya malamu malgré tomona mabe. Parce que na moto motema na eza na foi, alobaka mama malamu mpo aza na besoin amona mama malamu. Mais na moto aza désespéré, aza na foi te, alobaka mama mabe, parce que na kati ezaka mama mabe. Donc il faut tobanda mpe koloba malamu, parce qu'on a besoin ya positif. Ngai alobaka boye: ata lelo rien ne marche, mais tant que Nzambe aotikela souffle de vie, c'est qu'azo croire que quelque chose peut toujours arriver du bien. Nalobaka boye: une minute avant la mort, c'est toujours la vie. Tomona moto mosusu akokufa na nzimi mpe akufa te mpe atelema. Donc il faut toujours toza na capacité ya kocroire. Nzambe acree monde na pouvoir ya kondima. Biso mpe soki tolingi tomona bien mpo na mboka na biso, nous devons développer la foi, nous devons développer l'aspect positif na biso. Mais eloko ngai nakomi koloba na mboka na biso eza parmi babiloko avant tokenda mabele, tokokenda eza babase ma eza non seulement kaka koloba mabe, mais koloba mabe wana mpe eza suite ya mitema na biso mpe eza mabe. Tovoyage bisika to tokende, bacommunauté nyonso to omonaka baza solidaire. Bacommunauté kaka ya Congo, eza na baéglise, eza na société, eza na motema mabe, koswana kaka na koswana, koyina na koyina, mitema kaka mabe. Mais tosambela, tokeba église, biso tolobaka toza bachrétien, na bao bakendaka, na bao bakendaka te, kaka bachrétien. Mais motema mabe eza eloko ezocaractérise biso mingi. Olingi omona moninga na bonga te, olingi omona moto akende liboso te. Moto akozala asali 100 ya bien, mais moko ya mabe, ofolobaka mabe mpo na ye. Ozo espérer te ke moto akochange, ozo espérer te ke eloko oyo okende malamu. Nga namonaki ya par exemple na bale nde ozalaki awa boye, deux fois kaka ntango topoli wana 2 0 2 0, ayayayaya, na bajoueur na Ibenge kofinga, alors ke Nzambe ayebeki tozala biso qualifié. Moi, Nzambe ndenge atala mitema na biso, abi ata bopoli lelo 2 0, lobi 2 0, mais match ekoya bopola, boganye 4, bozala bino qualifié, po Nzambe ayebaka eloko déjà banda ebandeli nango, ayebi suka nango ndenge eza. Nzambe ayebaki ke tozala qualifié, mais ndenge atala capacité na biso ya kondima, capacité na biso ya motema malamu. Bajoueur wana babeti banda 90 minutes, mais tozofinga bango, koloba wa boye, ça fait quand même très mal, ça fait très mal, très très mal. Ozomona, moi je crois que Nzambe asala biso grâce, tomika kochange motema mabe. Motema mabe ya na baniveau nyonso to eza ezo se retrouve na badomaine nyonso to. Nzambe asala biso grâce vraiment na ndenge atosola boye, ata mwa 70% ya motema malamu so ekoti na kati na biso, tomona bachangement malamu na kati ya mboka. Amen, papa. Tokomi na prédication, ça fait énormément plaisir na bana Nzambe bazotala biso. Nayebi ke natikali na trois questions ya bien mpona azwa papa kala kala mpena tokosala 2 heures du temps, mais lokola awuti déjà na mosala, il faut na libérer yo awa liboso. Ezalaka kaka censé ma pasteur mpe azalaka liboso côté cher ya pa pasteur, ezalaka permis? Eza, ça dépend baéglise. Eza wana, eza par rapport à l'organisation ya baéglise. Baéglise mosusu awa batiaka na bango motu moko te. Biso tovanda na se nete pa biso, biso tovandaka na se. Des fois ezalaka so motu na mosu omona alingi apesa mwa communiqué to olia, akita kuna, atelemi, apres ake yango, omona eza bo. Baéglise mosusu mpe ezalaka ndenge wana, mama pasteur. Ezalaka vraiment, ça dépend baorganisation ya baéglise, eza ça dépend baorganisation. Il faut pasteur faut azala na motu aza kaka rempli na makambo etali babase ya liloba na Nzambe, Bible. Ma pasteur faut azala, soki abalani, ata azalaki na ye mopagano, mais faut as'exercer na bibliquement to ezalaka nango normal, hein, et parce que toyoka na réponse na yo. Ah, namoni ndenge olingi oke koma mama pasteur. Peut-être ezala esengo, eza esengo, nayekola déjà, nayekola. Gloire à Dieu, ouais. Bon, eza nanu te ke bon, c'est quand même baprime baprincipe ya Nzambe. So olingi obala, il faut obala chrétienne. Omoni mariage ndenge eza wana boye, esenga koyokana. Un des grands démons mariage eza incompréhension. Incompréhension yango moto eyebima même na kozanga koyokana ti ekomema bino peut-être divorce lobi. Alors soki déjà na niveau ya spiritualité bozoyokana, ekoki kobongisa mambo ebele, ekotya mpe bakimia na mambo ebele. Mpe en dehors de ça, na conception biblique ya mariage, mwasi aye kosoutenir mobali. C'est supposé que meilleure façon kosoutenir motu aza pasteur, faut motu wana mpe ayeba makambo ya Nzambe mpo asoutenir ye bien. Je crois que bafoyer oyo mama pasteur ayebi makambo ya Nzambe, ayebi mosala ya Nzambe ndenge esalemaka, bafoyer wana ezalaka mpe eza na probabilité ya beaucoup plus de stabilité que Mama pasteur oyo ayebi nde mama Nzambe te, ayebi nde batene ya aboutissa mama baministère te, akoti nde kaka na kiyanke boye, aosala makambo kaka ndenge wana. Je crois que bafoyer ya ndenge wana ezalaka quand même na batempête mpe na bacomplication ebele. La base du mariage, c'est le pasteur, c'est le parrain ou c'est l'église en général? Nayebi te soso babase na ndenge nini. Base ke soki lia mosusu mwa problème esalami, mpo biso nyonso toyeba ke ekoma il faut bamarie baluka directement baparrain, formule mosusu ya bien, parce que on dirait baparrain ezosimba esu te. Formule ya bien, on dirait bapasteur kaka bozongi kaka mpa moto abenisaki. Bon, nga mpo na nga, stabilité ya mariage mingi eza na bamarie bango moko, parce que ere mo mpe ekomaka na mosusu soni boke mpe baparrain mwa baparrain bakomaka so bobengi boye, basi babaye déjà. Ah, bango vraiment, vraiment bango bakoyokana te, eh? Baza bamikolo te, bakosola te te. Babandaki entreprise wana, mariage wana, mais bon, balingaki bakutana biso tokutanisa bango. Ah, mais na soni bakoyamba bino. Mais peut-être nde esika baza wana boye, so mpe baparent mabe mosusu bakoma deya kobaye bino. Moi, je crois que solidité ya mariage, c'est d'abord bato babali bango. Ntango ozolinga obali, fo yeba nini osala. Ezokota eloko mwa ya je te, ozokota eloko mwa ya libela. Ngai alobaka boye, ta mingi ya mutu na vie apasa yango na kati ya mariage ke na libanda mariage. Imagine bato babali bazalaki na 18 ans to 20 ans, eke akufi lelo na 65 ans. Ozomonaka kopasser comme ça là plus de 45 ans vie na ye na kati ya mariage. Alors linga eza expérience mwa malamu mpe mariage, faut bacouple bango moni basala effort, batonga libala na bango. Bango moni basala effort. Je crois que eza na bango na bango moni, mais des fois si ça eyeke mo baincompréhension, eza parce que bozokoka koyokana te. Mpona bamikolo baza bato bayokanaka, bocréer quand même cadre moko bokoyokana, ne fût-ce que koyokana quand même. Tomona bapoliticien wana, eyindi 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 wana, suka nango bayokani, eyindi eyindi, bayokani. Mais wana kuta ya mambo ya politique, mais wana likambo bana baa na kati, bafamille eza na kati, vie mombe eza na kati, vie na yo. Donc kosala mwa effort ya koyokana eza eloko moko quand même eza très important. So Nzambe asali biso grâce wana. Il est vrai que eza na bato mosusu boa na difficulté koyokana na bango, mpo raisonnement eyaka ndenge mosusu, bozomeka koloba, mais ndenge azocomprendre kaka ndenge mosusu. Des fois eza kaka mwa compliqué. Alors na temps wana ke le mosusu baparent bamekaka koloba, mpe dépendre mpe na sagesse ya baparent wana, mpo baparent mosusu ba basage te. Nazoka likambo mo na États-Unis kuna, ecréer baproblème ebele parce que baparent n'était pas sage, bacréer so baproblème ebele. Des fois yo oyebisa moto likambo na yo, mais azwi yango, abetaka moto mosusu, abetaka mosusu. Oyebi ke basecret bafoyer ezala basecret, balingaka ma ebima te po ye basecret. Okozala mobali asubaka na mbeto, ntango ozobimisa yango, bana na bana bakola e papa no anza asubaka na mbeto. Ah, epesi mpe mabe. De fait na biloko mombo eza vraiment na beaucoup de discrétion. Eso ekomi na complication wana, boleki quand même mpa bapasteur. Bapasteur comme babasali na Nzambe, ba bato bamemaka na baprière, bako toujours mpe komi kosunga. Peut-être famille ezala ma eloko ma ya suka to ezala te, parce que soki mobali na yo, soki yo okoyesa problème na yo na famille na bino, des fois soki baza na maturité makasi, baza na tendance kokotela yo. Donc babaye mpe mobali na yo, ata bino bale boyokani, mais ah, mambo asala senti ya wana, nga na basi na baya ye déjà, mais yo mo oyebi ke amutu na yo. Donc des fois il faut otala baparrain mpo otala bapasteur, mais mpo na ngai nalobaka mingimingi eza na bino moko nano. Tozongelo papa, ekosuka ekosila te vraiment na ozonga. On va finir avec question ya suka, papa. Miracle ya kala ekosalama mpe lelo ke ebembe ekufi elamuki? Nayebi ke ozalaki te, mais eza pasteur moko na Afrique du Sud, je crois, apesaki biso bamiracle ke ebembe elamuki. Après aye oloba non, azalaki kopema mwa mokie et tout, efrustraki mwa bana na Nzambe, esalaki ma buzz ya kosaka na ye te. Pasteur Lukau, si je me trompe pas, na bonne mémoire. Et ça se fait aussi lelo mpe ekosalama? Moto akende ta mama ye mombo ebembe fraîche ekufi kaka sikoyo, ekosekwa mpe po ekwesaki mpe bamisu bakwesaki kondima na bango. En tout cas ekende ye mabe. Après na nsima nango ekomi te, bandoke na nzela. Mais donc wana nyonso wana, et puis ekende mpe na place olobi ke nyonso ekozala kaka médiatise te, eaffectaka mpe bamama mosusu. Est ce que ekosalama mpe na moi ya lelo bamiracle ya bongo? Bon, ngai nayebi te comment ekopengwisa bana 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 na Nzambe, komo ekisa kondima na bango. Bon, je sais pas, nayebi te, parce que moto avai na moboko eza Christ. Eloko moko ekoperturber eza te na mokili. Bato ba bato, Yesu aza Yesu. Heureusement ke moto bayebisanga binanga, heureusement tondimela bato te, tondimela Yesu, mpo Yesu akoyaka te. Donc je crois, il faut toyeba esika biso tovandisi kondima na biso. Bon, Bible ezoloba soki Jésus est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Wana naza na Hébreu 13 verset 8. Mais na Jean 14 verset 12 abi bamiracle, Jésus ye mo azoloba: "Bokosala bamiracle oyo nga nasali, mais bokosala koleka oyo nga nasali, mpo nga nakepa Papa." Donc Yesu deya soki anda kosekisa bato, moto ayebi Yesu mpona kosekisa bato eza problème mingi te. Nga mpo na nga naokwake bamiracle ya kala ekosalama lelo. Amen. Papa, liloba suka na bango nyonso balandi yo. Album ebima quand? Et puis je crois bien que soki opermettre nga na otya numéro na yo moko awa mpona bato balingi bazwa direct na baconcert, oza dispo mikolo tozozela nano album, na baconférence, na bacélébration, bao bazoluka yo na minute oyo ndenge nga nalukaki yo, me nazwi yo, bango mpe bazwa yo, opesi bango programme na yo et puis liteya et puis lilendisi ya suka. Merci beaucoup. Adresse ya église mpe. Merci beaucoup na ndenge oye kosurprendre biso na kati ya église. Nzambe apambolo yo. Tozalaka deya mwana ndako banda kala. Donc nga dimanche oyo naotalaka so nakotika na église, naotala oka dimanche oyo. Donc Nzambe azwa lokumu na ntango apase biso awa. Programme toza nango ezaki toprépare album na niveau na nga déjà nasilaki déjà mosala oyo ya ngai ya kosala, esi esilaki déjà. Totindi wana poto mpona mastering. Album eza na basurprise ebele. Nga mona yoki wana, oki yango eza bien. Toyemi na frère Michel Bakenda, toyemi na pasteur Paul Lord Lombo, toyemi na sœur Lidi Seya, nayemi na papi Bofe. Album ya na 12 chansons. Donc na bandi na nzembo liboso, Félicitation, oyo baozwango kala mingi te, mpo clip nango tososalaki yango, tosalaka na frère Roni oyo azalaka na Siaro. Tondi osala yango mpe na Siaro na États-Unis. Eza clip mo boye bana na ndosala baclip no, namona clip ya dimension wana te. Eza vraiment clip so bato bamoni yango, bazala vraiment édifié na kasi. Bato bayebi ke nalinga kosala baclip ya bien, mais wana vraiment Nzambe asala ye ma grâce. Eza clip moma kitoko lokola Roni akomovana na poto. Alors na profite, nakende kuna, tosala ye clip wana. Vraiment ya clip mwa malamu. Banzembo lokola Bamoto na moto, banzembo lokola Baretard, Intouchable, ye moko aza wana, Bapoint sensible, banzembo babi eza na kati wana. Donc bandeko bazela album, batia biso na baprière. Kala mingi te, na YouTube, na baréseau sociaux, bakomona album ya pasteur Luva Sika. Liboso tobimisa no nzembo ya Félicitation, yango ya premier single tolance. Deuxième single na biso tobimisa eza Moto na moto. Après siko ntango tobimisa album, boza soko Baintouchable na Baretard. Vraiment eza album wana olobi nanga mingi te, mais bato bakoyoka album wana baba: "Ah, akende ye wapi?" Vraiment, vraiment eza album moko ya bien te, ya bien mingimingi. Et je crois que Nzambe akosala biso grâce. Peut-être d'ici fin du mois tozala na conférence moko tosala na Canada, na Montréal. Eza juste mpona 4 jours. Après tozongi mpo tolance album. Mais toza na Bible Ouverte na avenue Makongo numéro 31, pembe na Lemba Terminus. So baye wana, bakuta biso lundi, vendredi na 17 h, dimanche na 8 h. Bakuta biso wana. Vraiment tosepela komona bango, tocommunie na bango. Baexhortation bazoyoka boye na baréseaux sociaux to na TV, bazwango vraiment na live, mpo na live ezalaka ndenge mosusu. Vraiment. Merci. Merci, c'est déjà la fin de notre émission. Merci à mon président Chabani Record. Merci infiniment à Jackie Kapache, Irsila, papa et l'autre dimanche l'église. Hein? Bonne guérison à maman Martine Matondo. Merci à ba pasteur nyonso oyo batianga pena maboko mpo nga na mwana na bango. En tout cas, merci na baoyo nyonso batali biso. Numéro ya papa yango wana, tokotia yango wana pembeni na ye te awa to awa. Bango nyonso baza na besoin ya kozwa ye direct, olobi bobenga nga, bokomeli ye kaka comme ça, esanga non Cynthia, émission elekaki mpo bakome na ye nga, esala bien. Merci na baoyo nyonso balandi biso. À la prise de vie, Martinez Tondo, merci. Merci en tout cas na baoyo nyonso bazocontinue kosoutenir biso. Bo aimer, bo partager ba émission na biso, bo s'abonner, esala biso vraiment bien. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.